Ya sika très très fort, suka na masolo, toleka. Oyo ezaka Kongo ya sika. Kongo ya sika très fort. Nayebisaki bino ke naomema bino toujours na world bafinlandaise, naomema bino na world. Kongo ya sika. Kongo ya sika. Kongo ya sika très fort. Yves Bouya, le grand journaliste, Serbo Mawana, le Finlandais, Motema ya Yet Mongier, Landa Fiber na Stockholm, Didier Moyel, Papa Gas, Moebi Moneli na Finlande ya Nkolo, Kaskito le jeune patron, Osimba Kongo ya Sika, ya le grand boss Boris Premier, Allez couper, ya Basila Mikel, Allez couper, décalé, décalé, Sylvie Basita Mputu Mutu, Ingénieur Génie Kinyende, Charles Kaputoué, le vrai japonais Léon Moundé, vrai japonais. Bonjour chers internautes de 3 fois W Congo ya sika. Nde boyebaka kaka ke Congo ya sika. Première vidéo ya année mobimba ya année 2015 tobandi yango na kati ya bateau votre Diego Kao. Merci nano na Nzambe na longo na lunette oyo apesaka biso grâce ya kovivre yango na remercier ye mpo ete apesi ngai vie, apesi bafan nyonso ya Kongo ya sika vie, apesi libota na ngai vie, mpe apesi bakongolais nyonso ya diaspora partout bozali na Amérique, na Europe, na France, na Asia, na Océania, mbote partout bozali. Nayeka kopesa bino ba meilleurs vœux, moya kotanga bakombo na bino eza te, boza tellement ebele bolingaka ngai votre humble serviteur Maurice Premier. Naza simple, nazali serviteur na bino. Makambo oyo ya ba boss esili, tokomi ba servant na ba servante, to servir bino. Nazali mosali ya diaspora parce que basali nde batongaka mboka, ba prêtre bavandaka na église, mais basali batongaka mboka, ba ouvrier nde batongi ba mboka ya Europe. Tovandi, tolingi tozala ba ouvrier parce que naye kosilisa masolo oyo ngai boss, ngai patron, ngai nini, mpo okosimba mosala te. Toza na besoin ya ba ouvrier. 2015 faut totonga mboka, 2015 totonga diaspora. Humble serviteur tonga diaspora. Mais lelo oyo hein, ba meilleurs vœux, ba bonne année grâce ya celui qu'on appelle hein, ah, on appelle Emmanuel Yakuza Bosongo. Alobi tobetaka masolo ya 5 minutes kopesa merci nde Nzambe abateli biso na kati ya bato. Toza na kati ya bato. Sans plus tarder, toyamba Yakuza Emmanuel. Yakuza Bosongo. Ba meilleurs vœux, ba meilleurs vœux. Bonne année, bonne année. Bonne année, bonne année. Na ndako nini? Oh, ndako malamu kitoko mingi lokola Nzambe. Nde ozoma ndako kimi ezali na ngola. Mais yo obengi ngai awa olobi ke Maurice premier vidéo na yo tosala yango na bateau 5 minutes napesaka ba mbote mpo na bandeko nyonso ya diaspora nde Nzambe abateli parce que année 2015 eza kosannoncer vraiment makasi. Oui, vraiment. Vraiment ndenge nini? Masolo. Ah, en tout cas, masolo eza kitoko, eza carré. Nga vraiment nalingaki année 2015 na invité ofana kati ya bateau. Parce que nga nayebi ke ba site eza ngo ebele. Mais Congo ya sika eza site mosusu. Puisque ntango tozoba Congo ya sika, wakati tobandi année ya sika, ngambi te. Ndenge na solliciter ba chaîne ebele, ngambi te, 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 te. Il faut nakenda Congo, Congo ya sika, pa Maurice premier boss. Puisque nayebi na masolo ezala kitoko, eza mpona Congo na biso, Congo ya sika, makanisi ya sika. Yango mpenza eloko ya motuya, yango nasalaki makasi na invité na kati ya bato. Yakuza, est-ce que oyebi ke yo oza kola masolo oyo? Nde tobandaka masolo oyo na mai. Oui, ya solo. Tobandaka masolo na mai, eza ya solo kobosana yango. Sikoyo tozokatisa mpe mai. Toza mpe na kati ya mai kasi. Yango nazalaki na initiative wana ke non, il faut tosala na kati ya bateau parce que Congo ya sika ezalaki masolo bato bandaka na pembeni ya mai. Omoni. Yango abi te. Il faut naye inviter Maurice le premier, le boss de tous les boss, tosala masolo wana kati ya bateau mpo esala souvenir ya chaîne na biso ya Kongo ya Sika. Bandeko na ngai, soki nandimi na banda première émission na kati ya mai, parce que jour nazwaka idée ya kosala Kongo ya Sika mpona Bacongolais ya sika, Bacongolais balingi Kongo échange, Bacongolais balingi Congolais alia na ntongo, alia na midi, alia na pokwa, Congolais alongola motema mabe, Congolais azala na bolingo. Tozwaka yango na mai, nazalaka na ye, tozalaka biso mibale na mai, tozalaki na bato, tovandi, tobeta masolo te, idéologie fe kota Diego Kao fo abima mpo afungola baporte. Yango wana tobiki kobanda 2015 na mutu oyo tozalaka na ye na mai, et puis alobi tosala yango na bateau. Nde bomoto wana plein bateau, bazwi biso, bakatisa biso kaka mai, océan, mpo tosala kaka 15 minutes na ye. Alors olobi eza ya bameilleurs vœux. Message nini oza nango mpo na peuple congolais, mokili mobimba, mpo na année 2015? Oh, message mpenza eza ya mingi ya koloba, mais malgré toza ata moke, eza ya mingi. Ntango tozolobaki Kongo ya Sika, émission oyo tozoka na kati ya na chaîne ya Kongo ya Sika, eza makambo mingi mpo tolingi na 2015 oyo makambo ezala ya sika, tozala makanisi ya sika, tozala bomoko, puisque ntango na ntango baza kolobaki Bakongolais bayokanaka te te, eza lokuta. Ntango baza Bakongolais baza divise, eza lokuta. Yango wana vraiment ngai nazwaki deno tosala na kati ya bato mpo na kolakisa bolingo. Bakongolais baza kolanda biso, tozala moko, puisque baba union fait la force, ozo comprendre? Puisque depuis obandaki chaîne ya Kongo ya Sika oyo esali mikolo ebele mpo na bomoko, yango ezosalaki tozala kaka uni place moko. Yango wana vraiment bameilleurs vœux ya 2015 ezali ke tozala bomoko, Kongo ezala kaka moko, tozala Kongo ya sika, makanisi ya sika, makambo toza ya sika na bafamille nyonso baza na Kinshasa, na Kongo, na Kongo na biso, na Europe mobimba, Amérique, ezala na Canada, monde entier, na Asie, biso tozala kaka idée moko, totonga Kongo ya sika na biso. Message ya Emmanuel Bosongo Yakoza de Scandinavie ezali unité, parce que toza na mongo moko très crucial ya Congo. Toyokana, tosangana, tozala na vision. Tokosangana mpo na nini? Tokoyokana mpo na nini? Tozala na vision. Kongo ya Sika apesi bameilleurs vœux na ye na Congo mikili. Aba vraiment napesi mbote na Jacques, napesi mbote na Yves. Kongo ya Sika epesi mbote na Congo number one, eh, oyo ekomi CNL. Napesi bino nyonso bambote, bablaise ba, adi, adi Londole, napesi bino nyonso bambote na bakonzi ya Congo number one. Napesi mbote na Voice of Congo, napesi bino bambote. Kongo ya Sika, Kongo ya Sika epesi mbote na lokole ya Congo, na bana, bana ya Hollande, napesi bino bambote. Kongo ya Sika epesi mbote epai ya site oyo eza na mwa moto, Congo Elengi. Biso tozalaka bato ya baproblème te, toza bato ya bolingo. Bochange kaka, botravaille na esprit ya kitoko. Kongo ya Sika epesi mbote epai ya RD Congo Info, topesi bino mbote. Kongo ya Sika epesi mbote na basite nyonso. Bandeko nango na ntanga eza te, eza ebele, bino ebele, courage kaka, bocontinue. Kongo ya Sika epesi bameilleurs vœux na ye na bomoko ya mboka ya bana Finlande, bana ya Suède, napesi bino bambote. Kongo ya Sika epesi mbote epai ya basite ya Finlande kuna, epai ya tozobenga ye Charles Poiti de Finlande, napesi bino bambote. Kongo ya Sika epesi mbote na basite nyonso ekolaboraka nango. Toza bomoko, tochange esprit ya travail, tocréer télévision. Bozomona, toyela bino biloko ya sika, parce que awa na Scandinavie on travaille. Nayelaka bino basujet ya kitoko, bolandaka biso, boencourage biso, bozolanda biso kitoko. Tokomi na 10 000 vues, tozokende malembe malembe, mais bozomona impact nini tozosala. Masolo ebandi na Kini lisusu makasi, masolo ekei na Kenya, bozomona masolo ekei na Côte d'Ivoire, bokomona Europe mobimba. Si tokangi vraiment, Nzambe azala na biso, tokende mosika. Mwa badédicace esala mwa bien rapidement, parce que oyebi kaka ke bato bapesi biso quelques minutes kaka. Vraiment badédicace, vraiment ya liboso napesi dédicace yana Bacongolais nyonso, bavrai Congolais oyo ya makila, oyo baza mangwele, bino tombote na bino mpona 2015. Tozala bomoko ndenge le boss Maurice Pembe alobi. 2015 eza vraiment année moko ya boyokani. Nakopesa so mbote na ngai lisusu epa papa na ngai Bosongo oyo aza mosika kuna na Mbandaka, et puis mama na ngai Kuyowa Wina Marie José na Kinshasa, azolanda ngai, na grand frère na ngai Yusufu, napesi ye bonne année lisusu 2015. Nzoto eza malamu, Nzambe asangisa biso un jour, tomonana na bameilleurs vœux lisusu epa na Beri Katumbai na Biloti na Belgique. Na Beri Katumbai. Yo ozoyeba. Vraiment, vraiment, vraiment. TV ezali likambo ya temps. Topesi sisi ba meilleur ve na biso na topesi no meilleur ve na ngai, na famille na ngai, na famille Mokulu, ba famille Dedo, ba famille nyonso place bozali. Boza na Congo, boza na Chine, boza na Japon, boza na France. Napesi bino bambote, toutes les familles Dedo. Nzambe apambola bino. Famille Alume, Nzambe apambola bino. Équipe mobimba ya Congo ya sika, Nzambe apambola bino. Tozala na bolingo nde tokotombola Congo, nde tokoservir Congo, tozala baserviteur ya Congo, tolinga Congo, tokokende liboso. Nazalaka te koloba toujours Blaise Alingi, Café Noir de la Norvège, Blaise Alingi, Café Noir de la Norvège, Trésor le mignon jeune, Miota Mapangi, toujours toujours bana Suède nde esaka bino, Eric Photo, Eric Photo, Monzale, DJ KBJ, Balele, Nganda Vibert, étage ya suka. Bino nyonso to bamapangi, bino nyonso nalinga bino bana Suède, bamolasi, le grand Katangais Eric, héritier awa na kati ya Volda, Mathilde, bafamille nyonso ya Molasi, bafamille ya Mathilde, bafamille nyonso bambote. Président na biso papa Salé, secrétaire général, toujours mes condoléances na famille ya mokonzi ya mboka. Vraiment tozokende kotala ye, tozopesa ye toujours bame condoléance. Topesi papa Alex Ngongo na libota na ye, topesi basecrétaire général ya libota na ye, topesi Alex na biso na mama Marie Claire, mwana na bango lelo azalaki na fete na bango na vraiment topesi bango bambote. Tosuki wana. Yo ozalaka toujours na liloba oza yakuza, yakuza. Yakuza, yakuza azalaka moko, yakuza bazala esprit yakuza yakuza na Scandinavie. Vraiment oyo tozalaki nango, tolobi yango wana, tozongi yango lisusu mpona bato oyo balandi biso na nsima. Kongo tozala moko, Kongo ya sika, tozala makambo ya sika na bamanière ya sika, tozala bomoko, surtout so oza Congolais, ozala mangwele, tolanda toujours Maurice Premier le boss, parce que ye aza idée ya bia Kongo ya sika, azosakisa Kongo, tozala moko. En tout cas ya suka nazali yango. Vraiment merci. Oyo ke asalaka ke mabondeli, Nzambe ayokaka mawa, apesaka ngai vie. Oyo asalaka mabondeli, Ana Kibamba, Ana Kibamba, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola Noela, Nzambe apambola Gracia, Nzambe apambola Dorcas, Nzambe apambola Aristote, Nzambe apambola libota na ngai mobimba na ngai. Nzambe azala na biso po tokosika. Nzambe Sara, napesi yo mbote. Grâce, napesi yo mbote. Mama Je, napesi yo mbote. Emmanuel Bosongo, napesi yo mbote. Bosongo na baoyo natangi bakombo te, mais na motema toujours bozali. Na motema tozali, na motema tozali. Awa nde place ya makayabu ezalaka, awa nde bacompagnie industrielle ezalaka. Ntango kotalaka baclip, bapublicité ya Norvège elekaka nde na Mare Homestyle. Na makayabu tozwi badoni ya sika. Badoni ya sika ye, badoni ya sika ye. Bamakayabu. Badiminuer baprix. Baprix. Tosali, tobundi mpona bino, tosali makasi, tokase baprix, tobundi na mindele wa. Vraiment nzoka nde ezalaki mwa injustice, banda kopesa baprix ya likolo. Baprésident, tosala bakombo te, prix mosusu, mais sikoyo tosali makasi te. Eza baprix ya conteneur, ezalaka na prix wana ya bakonzi te. Biso bacongolais toza mpe na besoin to bacongolais mingi baza na besoin basomba na baprix wana otekela bakonzi wana. Vraiment bandimeli biso, badiminuer. Badiminuer baprix ya makayabu. Badiminuer baprix ya makayabu vraiment. Baconteneur banini. 2015, 2015 toujours numéro yango. Eye na mapamboli. 2015 bobenga, baprix ekiti. Baprix ekiti ya makayabu. Makayabu abengaka ambassade ya pembe ya monene wana, batilapia, mabundu, bathomson. Awa nde, awa na nord nde masolo ezalaka. À part pétrole, à part industrie, baza mpe bapremier exportateur ya bapoisson na monde. Donc masolo ezali awa na province oyo ya Mare Romsdal, place navandaka, le Dieu Bokao de la presse. Nazobanda masolo ya sika, naolakisa su nzela mosusu. Bandeko boya, moto alakisaka nzela fo azala komikitisa mpo bandeko balanda ye. Naza komikitisa, nalakisa nzela ndenge ya bien, bolanda ngai na makambo ya bien, parce que Congo alobi tokosala yango na makambo ya bien, na bolingo, na koyokana. Na vraiment basite nyonso ebimi sika, bambote na bino, courage. Moto moko adécourage bino te, bosala basite, tosangana, tokeye idée, toningisa Congo. Congo ezala Congo ya malamu, Congo ya sika. Topesa mpe misala nde nazopesa deja misala. Vision Salisa Congo, Vision Salisa Congo, Vision Salisa Congo avec celui qu'on appelle Empereur Boula na Kinshasa. Vision Salisa Congo kuna na Suède, kuna na Suisse, à celui qu'on appelle Sele na kati ya Genève. Vision Salisa Congo na kati ya Suède, na Finlande kuna tozomona Yemei 007. Pato Mombo azokende kini mikolo oyo na ma misala tozopesa, tozo encadrer sans gêne, bokomona yango. Merci beaucoup, à suivre. Nde tomonani na deuxième numéro ya 2015. Nzambe apambola bino, apambola biso, apesa biso vie molai, toleka. Merci vraiment Merci. pour Nzambe l'invitation apambola. na yo. Merci. Merci, ciao. Ciao.